Fois nafana na Ferre koleka Fally. Fally na ye kwa toye kos'adapter après, mais ayebaki ke nazala petit ya Ferre, parce que père Ferre anoboka biso, amona biso na Ferre. Ba naloba yango na mashaka mo te. Soki nasala na orchestre Ferre, namipesa eza 100%, naloba namipesa 70%. Nga Cynthia, naloba yango, Dieu me voit, na orchestre ya Ferre, ka ndenge aza Ferre et pardon, ka ndenge aza Fally, Jolicia, so eza lokola na sur 100%, so napesa peut-être sikoyo nde ekozala opesa 60, mais étape wana to bando esangaki opesa trop, ezalaki peut-être la mosusu 50%, parce que komesana o nga na mesana na Ferre eza komesana o nga na mesana na Fally te, tu vois. Mais eloko oyo esala, naloba yango plusieurs fois, eloko oyo esalaki na dégoûté paka na nga, parce que ntango asalaka émission, soki otali baémission na nga nyonso, naloba yango, esa bato batindi yo ke mpaka ablokaka nga après avoir koloba ke nasepelaka na émission wana ya premier soin te. Mais bato balobaka ke nalingi chroniqueuse oyo asalaki nde émission te, naza contre, nazalaka hypocrite, naza motema mabe. Naswana même na bato a Ferre mosusu ya kati ya poto. Il faut répondre, trop c'est trop, viera mbwana bino bomonake nani boye na bome. Ngai na ndenge nazalaka journaliste, nayebi makambo ya musique, nayebi ke bato mosusu ya Quartier Latin bazalaka mpe bafani ya Ferre, bato mosusu ya Fally baza mpe bafani ya Ferre. Nalingaka te mundelu wana ekokabolaka bato bayina Ferre, tu vois, mpo na émission wana, parce que émission wana ezalaki ya kofinga ya jeu te. Biso mosusu mpe tofingama te, mais mpaka ateya biso aire nyonso, mpaka ateyaka nga. Sikoyo ekamisanga ke Ferre ateyaka nga ke petit na nga te, eloko elekeli yo, kosala boye te, kosala boye te. Mais ye moko avai na kiti, azoclashe bampaka mosusu lokwa bakofi. Ezalaka te. Atala mosusu okomi no boso neni, mais yeba bafaible commencement. Ntongo alongwaka na Wenge, moto azwaka ezalaka mpaka na biso Kofi, comprendre mpo orchestre wana mpe koma nungunungu mpe Fally akende, ezalaka mpona rancune oyo ezalaka makasi entre Ferre na Fally. Il faut quand même koyeba babien fa motu. Nga namona yango mabe, nazwaka capture d'écran émission na natindeli paka nabi: "Ah paka, mpo ani okoki okoma ntina point oyo émission eza mabe mpo na nga?" Efface rancune ebanda wana. Deuxième point namona mabe, parce que ex mutu nango toanosola na ye wana oyo aclasha clasha nga, nalinga osite kombo vraiment trop te, mais bato nyonso bayebi ke tosola na ye lisu te. Nayebisaka mpaka ke mpaka omoni nde okende boye, ye aa moto awata, ata bobanda osola, me bolekisa balimite te, parce que ye déjà moto awata. Gloria Olangi azali na ye bafille oyo peut-être baclashaka trop, ata bozala na ye, mais moi, hein, moi yo oyebi kaka. Ah, ekomela kote kuna, ekoma mpe kote oyo eya epa na nga, bayebisaka ke oyo nyonso oyo olobaka ekoma. Jolisi azala na place na nga. Oza so na mpaka ndeni yo obeti kati moko boye ke mpaka na yo obeti kati, eza te ke naboma motu. Jolisi, eza normal. Ngai so nazala mabe, olinga te na approche Mike Alambai, eza normal. Okoyebisa frère Mike ke frère Mike, Cynthia aza na ye, mais ezala na bagarde tel tel tel, tu vois, mpo oprotege mpe ya yo. Mais ce que frère Mike Alambai oyoyebisanga mosu ndeni ke Jolisa ku ndenge eza wana, quand tu étais pas ici, Jolisa m'a dit ça ça ça, eza kopanza bato, eza kobonga bato. Parce que combien de kati oyo nga nabetela Fally depuis aza Fally ti lelo, totonga mpe ebima te. Moto abongo opesa affection to opesa affection te, eza na place na nga. Nga nalobaka yango, nga na oyamba Trésor Congolo te, na koyamba Tracy te, na koyamba Ferre. Mpo nayamba Ferre, il faut paka reconnaître ke petite sœur, en tout cas eloko olobelanga, ozala peut-être na mwa raison. Mokinda na yo mabe, aza mokolo kapashi na besoin nasola nao te, mais omoni incompréhension wana ezalaka boye, ezalaka boye. Ya tosali ebele mpo na Jet Set, tosali ebele. Nga nakoza hypocrite te. La preuve andeke bato mosusu mpe baza kuna, batonga mpe paka, baloba mpe bapaka, mais nga naza sikoyo normal na okepa paka te, tant qu'à reconnaître no babienfait na biso akala te. Bon, sikoyo ntango toya na kilelo, est-ce reconnaître ntango toanda obunda wana, ntango toanda osala tout mpo na mpaka tondo? Ngai kutu Jino Caporeji ya BCBG esanga yaya bino bokenda concert mosusu te, yo okendaka concert a Ferre, nanoke concert mosusu te. Ferre makila vaccin, mais so sikoyo moto wana areconnaître ebele wana te mpo na moto aye lelo afini, ozalaka na makasi oloba: "Ah, c'est mieux kutu nazala nanga moto afali." Il faut ye areconnaître. Je crois que so moto apesa wana mosusu ba importance moko boye, otika moto wana mpo moto wana sous-estime yo, ezalaka te. Bato a Ferre faut bayeba ke quelque part bango bayebi Ferre lelo, faut bazala na barespect na babiso basintiaka pashi ke tozala na Ferre. Peut-être ele mosusu orchestre wana ezalaka mpe à la hauteur te, tocontribue mpe paka contribue. Mpaka acontribua na carrière na biso, tondimi yango. Mais biso nga nalala na bandiai, nalali mpena na ndiai boye ti ntongo. Toloba Ferre mpena bisi Kapashi yaka na ndiai wana tokutana. Mais oye mpe boye, paka ye te, paka oya na ntongo, mais olekisi mpe ntono mo ozonga ma campagne eza te. Mpaka pa ye wana, eh, Kapashi olalaki anga na yebisaki wana siko basacrifice abongo ke okende mpe concert, bozonga mpe baconcert wana ba une heure. Mpaka beti fo ozalaka nde bino boyebi ke so leader moko abeta liboso, il faut vraiment bato moko baya babi. So leader moko ato asimbi kaka micro, aoyemba mpo na motiver bato nyonso baa na salle, il faut bapeti na ye moko ya baguerrière, bolataka makasi, bokei na wana babien da talon, bokoma obina ale, bato wana bayo rejoindre bino. Eh, botunaka taka baya wili mosheni ezalaka nde nini baFerre wana, botunaka koyaya histoire eza ebele. Omoni bato bafingaka o Cynthia mpo na Ferre, bayebi te eswaka ezala mabe. So nazwi mpena temps, nayebi ke aotala émission, napesi ya dada Gwaba na bambote pre berado. Nasololaka na orchestre Ferre Zaponda ku toujours mwa tokutana na Zaponda. Zaponda kaisa na obete kara naya mpena o mpaka nanga Zaponda nde nini yo oyebi bainvi te, soki otalaka nga nayebi bainvi. Donc qui a vu chete eza ko baTracy, eza babaevi baevi Zaponda. Ngai nakoloba mpe na Tracy boye parce que ngai natiela Tracy liloba a vivant. Paka Tracy, ça va, aosala mosala bien na Congo web ngai. Mais bato bayebi te, totiela bato ebele bavoix na orchestre, mais bampaka na biso, bamusicien na biso, il faut pas banégligeaka presse. Tozalaka même presse avant tokóma la mosusu bapeti na bango, tozalaka même presse. Omoni ye mosusu tozalaka na bawata, peut-être bato bayeba te, nazalaka mpe pire wata, naza mpe pire Innoss balumi, naza mpe pire Wera. Wera mpo bato bacomprendre ke nazali pa Wera te, naomipesa valeur na nga mpo bango mpo bapesaka valeur na nga. Il faut faire à respecter banorme oyo ya biso tosala na ye mosala mpo to avance. So tozo avance te, tovandi na bato baza bien na biso, c'est tout. Oyo alingi ngai aza na valeur na nga, akoapproche nga, apesi nga respect wana. Pourquoi yo obetali solo na moto oyo oyebi ke akati na yo, mais ovandi na Gloire Olangi boya basi, oyebi nga noloba mpaka no wana aloba boye boye ya na fanda nyonso naloba Gloria, naloba ngo mpo ngai aza hypocrite te, mais na se réserva. Naloba Gloria, naloba ngo, mais siko oyebi ke ntango avanda siko baclash oyo nyonso oyo, peut-être tolamusi yango te, mais eza exemple, baclash oyo nyonso basala ye na bato bandoloba ah, papa kulutu, papa leki, lelo bakata aza moto afandaka minga mpe mayoba te, ezongela rétroviseur. Kapashi nde anolingaka azali na raison. Ah, tofanda na baFerre, tofanda na baFabregas, tofanda na baInnoss, tofanda na baGaz bawe te. So eza bongo te, bato bango nyonso bazwi baparti na bango. Tofanda na pasteur John, tobeti ndika otala. Ah, c'est ça. D'accord. Après, apparemment makambo bato basala oyo esala kopa motema pasi. Oyebisa oke na minuit yo osokola oke concert. Jolisia, bino boyebi toye TV ya lelo, biso toye TV ya Papi Mboma na World. Il faut yo mpo bunda bayeba yo obimela wapi. Alem Hélène Kalema aza, il faut yo mpe Cynthia Rapashi oya obimela wapi na disque ni yo obimela Ferre World, Fally World. Il faut yo mpo misala yo obima boye na facilité. Omoni internet eza yango compliqué, eza mpasi mpona osala plusieurs émissions, mais eza mpasi lokwa na TV te. Obengi Papa Wemba, ovandisi na kiti ya chaîne, opose baquestion, mokili efandi endimi. Eh yaya, obeta bashite eh? Na mboka nini? Tala nde ezongaka po biso tobengaka, topetaka na baœuvre wana. Sikoyo eza baœuvre malamu, oyebika bakati mosusu. Ngai aloba yango mpo ya papa chéri, parce que oui, obeti mpe oza mpe na moto moko boye oyo la mosusu ozalaka ne ayebi mpe papa chéri, okobeta papa chéri mpe abeti mwa prise moko boye atake mpaka. Mais mpaka siko fabi ebimisaka Kapashi kuna nde eza bo baremorkake mpa motu te abeta lisolo, mais te ezalaka te, eza baerreur oyo paka fa reconnaître nakotunyango biso derrière la caméra. Eza baerreur mbala nsima ata twana vie na lobanga eh, ata omona motu mpena oya mpena boye po acrucifie gola oloba te ka eh, keba papa eva alobaka obombi, mais moto akele mosu na mabe. Artiste nyonso vraiment, nani yango vraiment ozala ne bien depuis banda carrière no ti lelo ndenge ozo? Fally. Fally, parce que Fabregas babetanga ndika likambo akoyo, likambo akoyoka oyo eza mabe. Oyoki likambo landel ah, vierambo vierambo. Omoni Kofi, soki likambo no na 12 heures otongi ye Kofi ata otongi ya obengo. Je te jure devant mon Dieu, Koffi otongi ye, aobenga oyo soki na allo, vraiment, allo Cynthia Rapache, c'est toi? Ah, ok, c'est Koffi Olomide. Abanda ya bon moto nyonso ayebi bo. Vraiment, vraiment, je regrette beaucoup ne vraiment nazala na yo vraiment. Ah, ndeko, yo komoloba, okoloba boye nde nini? So eza bongo te, osexpliquer. Esili, abosani mpe aotiango rancune na motema te. Abosani mola komeka te, abenga otongi, otongi, otongi bikolo ko bayesinga, akomi nde kosupprimer bémission sikoyo ya bato na kati bachaîne ezaka yeba babasu, tu vois. Mais mpo ni oyoki likambo ya mutu, obloquer. Kobloquer mutu eza kosous-estimer mutu, eza kolimwisa mutu na vie na yo. Onakozwa ta nanga te, yaya. Nasala bameilleur boko ebeta Ferre Gola na Cynthia Rapache, nazalaka mpena motu likolo. Nayebi ke bameilleure émission oyo papa Herve asala ezala yanga, yaya. Bapesa biso, bapesa biso, bapesa biso valeur wana, bareconnaîtra baeffort na biso. Bajournaliste bapesaka 100, bamisa bapesaka ba 50. Bareconnaîtra baeffort na biso. Tozwaka baélément, tozwaka baélément na biso, torendre yango, todiffuser, c'est pas facile. Faut bareconnaîtraka yango.